Mbote mingi bandeko balandi ya Ifai Nifai, boyeba yango kati ya malaka na biso mwa likambo. Mwa likambo balabala moye topona elongoli ya biso na bino na ntango tokolobaka mama likambo ye koloba ete makambo ya minene moye kokwea kati bongo ya biso na bino na litomba tokokotoko kati ya bozindo na ntina ya boluki bongo pole mpe biyano miye emozangi bongo na mituna ekotunaka biso na bino butu lokola moi baye bolangwa malaka moye besala yango ntango yesu tokobaka ntango Yesu bino ete solo balokoli motiamaka mosusu liboso ya bino ekozalaka balabala ya botuni mituna na eye bokokamata bongo boyinga okatili ya bino epai kali olingi kokokisoli benga biso mpona motuna ekozanga te biyano ngambo ya bino na esika ya koyimayima mpe na esika ya kotungisamaka oke ya ntema ya bino. Tokozalaka ntango yesu elongoli ya bango bakomi mosala yongo 1921 miosongi ya nzila bazali kumukusu kiambu zalapanda na ngola chaku moye tokolembaka te kolobaka ete ya solo alapanda yo te bomoi ya ye akotikaka bana na ye na bowumbu te akobonzaka mpe abonza bomoi ya ye na etumba bayindo na litomba ya bozongisi moyindo na mpifo ya mabeleli na ye. Anda biso na kebi biso mpe na angele mituna na bino engelo kongambo ya biso fumu yengeke. Matondo mingi tata Molopwe elongo mpe na bandeko balandi banso na bisika biye bazwami. Tomeseni ntango iso kosengaka epai na bino yambo ya kotuna bino mituna lilobobe moko ya kopambola bayindo bana ya Afrika mpe bana ya Congo démocratique epai iso bakuli baku ya bolandi bino na ngonga moyi. Matondo mingi lokola momesano, kimia ya tata mokeli ezala na bango na bisika binso biye bozwami wana boza kolanda biso. Bongo na bino ezala ya kofungwama, tata mokeli balongo mpe bakoko basunga bino mpo boyeba ntango oyo tozali ezali ntango ya bonsomi na biso, ezali ntango tozonga bakonzi ya mabele na biso, tozonga na bozwi na biso, tozala bato batosa biso, bandima biso mpe na molongo mobimba. Mpe ekumbi biso epai na bino mokolo mwa minei na manaka ya bilenge onse ya butu mituna ekiti atako ya bilenge mpe ya bapulutu na likambo moye bomosimbaki ete moto moyindo akokoma na fulu moto ya liboma moto eye abungisi bomoto lia ye etungisi ntema ya bato miyike balitokoto kati ya bozindo ekeke kani moyindo akomaki liboma ekeke kani bilenge akomaki bizengi na ngonga kani moye fulu ebemaki okati ya bomoi ya bango bosembo mpe bozindoli yango okati ya bomoi ya bango. Matondo mingi tokolikia ete mokolo moye nkumu Nzinga Nkuwu andimaki kozwa batisimo epai ya badongolo miso to epai ya bapaya mpo atika nkombo ne ya lokumu mpe ya ntina Nzinga Nkuwu mpo na boyambaka nkombo ya libabe ya Joao Primero to mpe Jean Wayambo. Mokolo wana ya 3 sanza ya 5 mobu 1991 nde ezali mokolo moye moto moyindo akotaki na kiliboma na ye mpo pamba te na mokolo mwango nde abungisaki molimo na ye, molimo mopaya eye ekoteli ye. Na ntango molimo mopaya ekoteli ye, oyo esalaki ete Nzinga Nkuwu andima mboka ne mobimba babatisa bango, bapesa bango bakombo ya bopaya, elingi koloba te bakotisa milimo ya bopaya epai ya bayi mboka na ye, nde wana esika bozengi to mpe kizengi kiliboma eyaki epai ya moto moyindo, esika wapi moto moyindo akomaki na liboma. Liboma ebandaka na mutu, ebandi kokende ti nzoto mobimba. Bosoto, ntango moto ya liboma akokoma na bosoto, malembe malembe, mbala mosusu asimbaki salite na loboko oyo, asimbi bosoto na loboko oyo, loboko oyo nano esimbi te, nsima na yango loboko mpe ekosimba, ekosimba ti mpe nzoto mobimba, aniati ti ake kovanda na fulu. Lolenge wana moto moyindo ntango abungisi bomoto bwa ye, malembe malembe bokonzi ya Congo ekoti te, eleki bokonzi ya Kuba, ekoti bokonzi ya Lunda, ekoti na bokonzi Luba Shankadi, etamboli te. Afrika mobimba ya Bayindo bakotaki na bowumbu. Kokota na bowumbu ya molimo nde bokoti bwa bango na kiliboma. Pamba te, lokola ndenge tosembwelaki na mikolo milekaki, moto ya liboma akolobaka lisusu maloba oyo elongobani te mpo na bomoi bwa ye, elingi koloba abungisi maloba. Moto moyindo tango moto ya liboma abungisi maloba, abungisi mayele mpe abungisaka bokonzi bwa ye. Akoliaka bilialia, bimelamela mpe akomaka bizalazala. Na bongo, soki liboma ekoli makasi penza bokasi mingi koleka te na kati ya moto wana azali kizengi. Tango moto aza kizengi, aza koyoka, kasi aza kokoka kolatisa bomoto te na kati ya bomoto bwa ye, nde akomaka mbala mosusu akomi ne moto ya mabina. Akobina na nzela, okomona kaka tata moko ya zoba zoba to mama moko ya zoba zoba azobina, ndakisa lokola ndenge Maweke-weke azalaki. Maweke-weke moto ya liboma, bana bazolanda ye, e maweke-weke-weke, e mawe, e ba, wana ye moto ya liboma wana aza kobina. Lokola ndakisa, eh, okomona bozengi ya Bayindo, eh, eh, baza kobina voler n'est pas bon, eh, vo, mabina moyibi te. Sikoyo tango mabina ya moyibi wana voler n'est pas bon, eh, Zaiko azui nde yango ake kobeta yango na concert. Soki concert wana na bakonzi bakendeke kokota na concert wana, bakobina voler n'est pas bon te, babini. Po bo pe babinaka ba croix rouge baye na maweke weke babinaki moto ya liboma. Bozomona? Sikoyo moto oyo penza azali moto aza ya makanisi bomoto ne ezosala. Akoki ko kotala ete moto ya liboma azobina ye pe abandi ko imiter mabina ya moto ya liboma to moyibi abini ye pe abina na ye mabina ya moyibi na miso ya bato ebele? Tokolikia ete akosala yango te, mpo pamba te akoki komikokanisa na moto ya liboma te, akoki pe komikokanisa na kizengi te. Bomoni? Ee, tokolikia. Na lolenge wana, mokolo ayebaka eloko oyo azosala. Kasi moto moyindo, wuta akomaki bongo, tango akomi lokola imbwa, ake kovanda na fulu. Soki tolobi moto moyindo avandeli na fulu, elingi koloba nini? Elingi koloba ete moto ya liboma, lokola asalaka te, aza na compagnie to esika ye afungoli ya misala te. Lokola alonaka te, akosala nini? Ayebi ete aza na posa abika. Lokola imbwa, imbwa akokende kotambolaka na fulu lokola ye asalaka te, kasi ayaka epai ya bato, bato bakomosunga te, nde akolekaka-lekaka na fulu esika bato babwakeli biloko mpo ye asala nini? Akende kolia mpo abika na yango. Lolenge moko moto moindo. Moto moindo na tango bomoto bwa ye bokufi, nde akei na fulu. Fulu eza na lolenge ebele. Fulu ya matiti ezali, fulu babwakeli basani ezali, basani oyo ebebi, fulu babwaki mituka oyo ebebi ezali, to toloba nini, babwakeli ba manzanza, pe bongo na bongo na bongo na bongo. Lelo bandeko na biso bakei poto. Tango mindele bazo bwaka biloko kuna oyo basi asaleli, bandeko na biso kuna baza bazo lokota yango, balokoti lelo bakomi kotekisa pe bango ba mindele. Eza pe kaka lolenge moko awa pe kaka na fulu, kaka na fulu okoki pe kokende kolokota biloko na fulu pe otekisi yango pe kaka. Lelo bato bakolokotaka mabende mbala mosusu balokoti lokoti mabende bake kotekisa na nini na limete bilokos na limete bake kopeze mpo ba kuna balamba yango lisusu. To elingi koloba ete moto moindo avandeli na fulu. Okokota na ndako mosusu mbala mosusu okuti kobanda na mbeto balalaka ewuta na fulu ya poto, matela ya poto na fulu babwaka kuna bango bazwi ventilateur, television, motuka batambolaka na yango ya fulu. Bilamba oyo balati na nzoto ya fulu, sapato balati ya fulu mpo eza biloko ya sombola. Bato bavandi na sous-vêtement, elamba ya se oyo mondele asi alati, soki mpe azalaki mwasi ya ndumba, soki mobali ya ndumba, biloko ya bahopitaux, biloko mosusu ya bato ya maboma ya poto, ya bamindele. Lokota kaka nyonso, tinda na Afrika esika bato ya maboma bazali, bobwaka. Ntango mindele bayaka, baye kotambola ngambo, baye kokuta mituka bango babwaka kuna. Bango bazotambola nango, biso tozotambola nango. Baye kokuta baradio, babiloko ebele oyo bango babwaki kuna, bakuti biso toza kosalela yango. Na bongo eza kaka lokola mwana ya mozwi abimi na balabala, akuti manzanza ya sardine na manzanza ya ngombe oyo bango babwakaki. Bongo bana ya babola bazwi, babandi kotambusa yango, basali yango lokola mituka. Eza lokola biloko bango bazalaki kosakanela. Mba mosusu mwana popi loboko ebukanaki, abwaki yango, mwana mobola alokoti, mwana popi azanga maboko. Eza na bandako mosusu ya babola, okokuta motu ya pamba ya mwana popi, mwana na bango azwi, azosakanela mpo oyo aza na mbongo kosomba mwana popi te. Mosusu mpe nzoto ya pamba ya mwana popi, baye baza na bozwi babwaki, babola balokoti lokoti. Nde na lolenge wana mpenza moto mwindu avandeli na fulu, nsima nango aza liboma, pamba te liboma akoki te koloba likambo endimama epai ya bato. Yango wana lelo na molongo mobimba moto moyindo akolobaka te, aza na esika alobelaka te. Tala kaka na kati ya elobeli, bati bankota ebele, kasi bankota ya bayindo ezali te, mpo pamba te bakoki kozwa nkota to elobeli ya moto ya liboma te, elobeli ya kizengi te. Batia bakonzi na biso bazondimama te ete bazali bakonzi. Biso moko mpe tozondimama te epai ya baloposo mosusu ete tozali bato, mpo pamba te moto ya liboma, tokoloba tata moko azali na ndako ne ya kitoko, ya malamu, eza na biloko nyonso, kasi tata wana akomi liboma. Soki tata wana akomi liboma, soki tata wana akomi kizengi, ate ozwi biloko na ye. Embala mosusu ntango ozozwa biloko na ye, bamosusu mpe akoki koloba na kiliboma na ye: "Tika biloko na ngai." Kasi lokola oyebi ke aza liboma, okobanga te, ntina te maloba na ye eza na ntina te, pamba te ata ozwi, akokende kofunda yo wapi? Ye koliboma, akofundela epai wapi? Akokende na leta, alobi te ye aza na makanisi ya kokende na leta. Lelo biso bayindo, lokola tozali boye, tokoki kofunda mindele epai wapi? Bozomona bongo bango nde baleta ya mokili. De elingi koloba na makambo mwa ebele ya ebele. Yango tozosenga bayindo tozonga na bomoto, tozonga na bomoto mpo babanga biso mpe bandima biso. Ntango tozoloba kaka minoko ya bapaya, ntango tozali na bakombo ya bapaya, ntango tozolula kaka kimondele, ntango totie elikya na biso na mondele, elingi koloba tozomona ye nde moto, biso nde banyama, biso nde bato te. Ntango wana mondele akobanga biso te mpe pasi ekokoba se kokoba. Yango bomoni, mpo bayindo bazonga bato, mosalisi mpe mosungi ya bayindo yango nde moto. Nde ye wana Mfumu Kimbangu oyo awutaki mpenza epai ya Tata Keli likolo na se na mino to mpe bongo kisi oyo ekozongisa moto moyindo moto. Ye nde aye kopesa lisungi wana na motindo wana mpo ozonga na bomoto bwa yo. Zonga nano na nkombo na yo, lula boyindo na yo, nde bongo okoyeba nini yango osengeli kosala. Boyebi, moto aza na matoi akoyoka, kasi moto azangi matoi akoyoka te. Ndakisa nakoki napesa na bilenge oyo babotamaki na 70, balukaka koyeba te makambo nini elekaki na bileko na bango. Baye babotamaki na 60, lolenge moko. Baye babotami na 80, donc baza koluka te koyeba te: ngai nabotami na mobu 1970, makambo nini malekaki? Nabotamaki na mobu 1960, nini elekaka na ntango wana? Esengeli toyeba ete mbula na mbula na makambo na yango mpe na bato na yango. Soki bongo tokozalela na lolenge wana, nde tokoyeba esika towuti na esika tokomi. Na mobu 1917, kuna na Fatima, bayebisi mindele, Maria aye ayebisi bango, bato oyo bozokonza, kala te mokonzi na bango azali koya. Bango bayebaki, basi alamuki. Biso epai na biso, babulunganisi biso na pongi. Tango Mfumu Kimbangu atelemi, bayindo bamitunaka te mpo na nini mondele atangisi biso koya ya Diego Cao. Sima ya koya ya Diego Cao, atangisi biso Alfonso wa Yambo, Mvemba Nzinga, mwana ya Nzinga Nkuwu, ete ye nde akotisaki bokristo makasi. Kolongwa wana, bapumbuki mbala moko, bayei na eleko ya Berlin, koya ya ba Stanley, oyo te baye ko civiliser biso na ba colonisation. Tolongwe wana, toye mbala moko na bitumba ya 14 mpe na 16 oyo babengi guerre 14-18. Balongwe wana mbala moko, baye na 40 na 45, 40-45. Kasi nsima ya bosilisi bitumba na mobu 1918, 1918, mbula 3 nsima, mobu 1921, Mfumu Kimbangu batelemi, baningisaka mboka oyo makasi, lokito makasi, totangaka yango na kelasi te. Yambo tokoma na mobu 1965, na mobu 1665 ya Berlin, toza na mobu 1746 te na 6, esika wapi ya Kimpa Vita atelemaki, mpe bongo bamotumbaka na bamupe. Toza na mobu 1665, 1665 ya Vita Nkanga. Eza na kati ya masolo ya maye malekaki. Bakotangisaka yango na kelasi te, bakotangisa bobele ya bango oyo ezali na litomba mpo na bango. Mbala moko toye na mobu 1960, bozwi tozwi bonsomi, bati bato na bango, balangusi bilenge na bamasanga na nyonso. Nzoka bitumba ezokoba, bitumba ezokoba. Mpo na nini? Lelo soki mbano ezwami te, ezalaka ata na lisano ya motopi, batiela bango bangonga, ngonga moko na ndambo, to tokoki toloba 90 minute. Na lolenge wana, ngonga moko, 1 heure 30 minute, nde bakobetaka bongo ngonga moko na ndambo, to mpe bongo bangonga to batango. Kasi soki batinkeni, molongi amonani te, elingi koloba likambo ekokisami te. Bakobakisaka ngonga mpo likambo ekokisami te. Baza koluka nani molongi, nani mokwei, mpo bapesa ye nkeni. Biso sikoyo, etumba na biso oyo ebandi yambo na ye moko Nzinga Nkuwu. Ntango amoni ke nzela alandaki ezalaki mabe, azongi na bokoko, babomi ye. Panzwa Nzinga, mwana na ye oyo asengelaki kokita na ye na bokonzi, bamobomi, batii mwana na ye mosusu, Mvemba Nzinga, oyo andimaki bokristu. Bitumba ezokoba mpo na biso. Ya Vita Nkanga bamokati kingo, bitumba ezokoba. Ya Kimpa Vita bamotumbi na moto, bitumba ezokoba. Mfumu Kimbangu bamokangi mibu 30 na boloko, bitumba ezokoba. Soki toyei mpo na Kongo, balobi tozwi bonsomi, tozwi bonsomi. Kasavubu ayei akamba, balingi te akamba, batii ye bikonongo, babomi Mbuta Lumumba mpo alingaki bonsomi ezala ya solo. Babomi Mbuta Lumumba, bamotieli mobulu, bakaboli Kongo na mikolo 11 ya sanza ya sambo oyo tozali na yango, mikolo 11 ya nsima ya bolobeli makambo ya bonsomi. Bayi Belgique bakei kokata Katanga. Babuki mobeko ya lokasa oyo bawuti kotia, kasi baza kotia mutu kolimbola te ezali bongo bitumba. Moïse Tshombe nde amilongoli. Akomilongola lokola boni? Moïse Tshombe akozwa mandoki wapi? Milefu Nyesongi ya nzila, likambo mpenza ya moboko tokotala yango, yango ye wana. Bandeko na biso epai na epai, bobenge, bokomela biso mikanda na bino, ekomela biso. Mokolo ya 30 na sanza ya motoba mobu 1960, lipandasi bayimbi yango kati ya libebu mpe mondele akonza yango epai ya moto moto mpe epai ya Congolais. Kasi na mokolo ya 11 ya sanza ya sambo kobe mobu yango ye wana, bakati eteni ya Katanga na maboko ya Tshombe. Tolingi tokota kati ya position bate mokolo lelo na mikolo 2 ekolanda, tokundola bongo bamibu 58 wuta sécession katangaise esalamaka kati ya ekolo ya biso. Mayele yango ya bomoto ya kosaboter to kobwaka mokolokoto ya bondimami ya bonsomi ya Congo démocratique, mokolo lelo mbumakani eboti bomate, likambo yango ekokobokekobaka. Eza mpasi mpe mawa mingi. Yango wana, tata Molope, toza kobunda mpona kosunga bayimboka Kongo mpe bongo Afrika baye bayokaka lingala, pamba te mikolo 11 bayi Belgique oyo elengi ya mafuta nzoi ya Congo, bomengo ya Congo esilaki bango te, mpo pamba te bomoi na bango ezali Congo. Nde na motindo wana bakendeki kobombama na nsima ya Tshombe, babimisi Tshombe mpo bayebisa ye kata. Kasi soki Tshombe akataki Katanga, mandoki azwelaki wapi? Asali bamapinga na ye oyo babengamaki gendarme katangais, asali gendarmerie na ye oyo apesaki mandoki, asali banque, asali na misolo mpe bongo bakonzi ya Belgique bandimi mboka wana état sécessionniste to bokonzi ya bokati ya Katanga, bandimi yango na nkumu na bango Moïse Tshombe. Mindele ya Belgique babuki mobeko ya nkasa oyo batiaki mokoloto bayi mboka Congo. Lelo mibu 58, tokolikia soki Kongo na biso bayi mboka baza ya kolamuka, bakoloba soki tokomi na mokolo mwango: Belgique, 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 tosi ososoli ete olinga bonsomi ya Kongo te. Lelo tosengi ondima bonsomi ya Kongo. Moïse Katumbi akoki kosala mosala oyo Tshombe asalaki te, pamba te sikoyo bazongisi lisusu kaka likambo yango. Moïse Katumbi awuteli na Katanga, esika Moïse Tshombe awutaki, esika Moïse Tshombe akatelaki mboka, esika Moïse Tshombe atielaki yikiyiki kiliki. Mibu 4 nsima ya bovandi bwa Moïse Tshombe na bokonzi ya Katanga, awa lokola mindele babongisaki, bolanda malamu, lokola babongisaki na Mobutu ete kala te baza kolongola Kasavubu, kondo mokonzi Kasavubu, nde bongo nani Mobutu akosenga bango baboma Katanga, bazongisa yango na bokambemi, pamba te ye kala te azokota. Nde bongo mindele bandimaki. Nde wana Babelge bakoyebisa Tshombe: tika, boma eta na yo, boma ekolo wana, ndima okende kokoma ministre wa yambo ya bokonzi. Nde wana Tshombe na mobu 1964 to 1964 akondima, nde akoya kozala premier ministre. Nzoka ti ntango azoya, mindele basi abongisaki makambo na bango. Nde bongo nsima ya mwa basanza, nde wana bakosenga na Kasavubu amolongola. Kasavubu akolongola Moïse Tshombe, nde akozwa Kimba oyo awuti kaka kuna epai ya Tshombe. Nde bakotia ye ministre wa yambo. Ndenge oyoyo na bitumba ezalaki na president Mobutu na opposition, bakozwa kaka Ngunza Karl-i-Bond oyo azalaki na opposition, batie ye na bokonzi. Lolenge moko mpe bazwi Birindwa oyo azalaki mpe kaka kuna na udps epai ya tata Tshisekedi, batie ye susu na bokonzi. Oyo wana lolenge moko bazosala lelo mpe oyoyo baza kozwa ya opposition soki bamoni te baza na makanisi na bango ya kobebisa. Nde lolenge wana Babelge oyo nsima mikolo bakolongola Kasavubu, nde Mobutu akozwa bokonzi. Bongo misolo ya Tshombe oyo asalelaki secession, oyo adondwaki na yango, atekelaki mabanga matalo epai ya Babelge, epai ya bamindele, misolo wana nyonso batiaka yango wapi? Kaka na Belgolaise, banque wana ya Belgolaise. Nde bongo Moïse Tshombe ntango akei na exil to mpe bongo na bokimi, mindele bakangi misolo. Lolenge moko baza kosala lelo, Moïse Katumbi na misolo nyonso ye azwi na Katanga ntango oyo avandi gouverneur, kaka mpe atie yango kaka na Belgolaise. Kaka kuna na Belgolaise, ntango bamoni te motuya ya misolo ekomi ebele, basengi na ye asala opposition na mokonzi ya mboka, aluka kokabwana na mokonzi ya mboka mpo bango esunga bango mpo bakanga misolo wana. Nde bongo lelo baza kosakanela ye kuna, baza kosilisa ye misolo. Esima ya kosilisa ye misolo, soki akomi mobola, eloko ezangi ntina, nde bakoyeba ndenge nini bakobwakela ye. Lolenge wana Moïse Tshombe akendeki kosukela nsima ya kozwa ye misolo. Nde bongo bamobomaka kuna na Algérie, esika wapi Mobutu, po pamba te makambo ya mboka oyo esengeli bato bayebaka yango malamu. Ntango Mobutu azwi bokonzi, boyeba malamu ete azwaki mpona mbula 5. Ezalaki bapoliticien lokola bakambaki mbula 5, bango mpe bamapinga bazwi mpona mbula 5. Bongo nsima na yango, na mobu 1970 to 1970, lokola ekosala 5 ya bapoliticien, 5 ya bamilitaire, nde bato bapona na bamilitaire na bapoliticien banani bakambi malamu. Kasi mpona kobangisa bapoliticien batia ye mobulu te, kaka mindele bakopesa ye toli. Bolanda malamu, bakopesa ye toli: bangisa bango, boma na miso ya bato banso. Nde bongo Mobutu akoboma Papa Bamba mpo na ngambo ya Bakongo, akoboma Kimba mpo na ngambo ya Katanga, akoboma Mahamba na nani mpo na ngambo ya katikati mpe ya moniele ya mboka. Ntango basali bongo, bapoliticien nyonso bakomi na kobanga, bakimi, moto akoloba lisusu te, pamba te soki omeki bakoboma yo. Mpe babomaki ebele na CCC. Na lolenge wana kaka bango bamindele oyo batindi ye asala yango, batindi lisusu bapanzi sango na bango mpo baya batuna ye: osali makambo oyo lolenge kani? Ye lokola akoki kobimisa bamindele te, bo batindi ye, nde ye wana ye aza koloba te epai na biso: soki omeki ezali boye, ezongisi boye. Kasi nzoka baye batindaki ezalaki kaka bango bamindele. Soki eza bango te bato batindaki ye, droit de l'homme eza te. Mpo na kolobela makambo wana, mpo na nini ye awuti kosala coup d'état, kala te abandi koboma? Soki mindele pena balingaka biso, mpo ani balobaki te ete yo mpo ozolongwa mpo obandi koboma bana mboka? Kasi ezalaki etinda na bango. Makambo ya mindele na biso eza ya ebele, ya ebele, ya ebele. Lokola ntango toza kokóma sikoyo na 70 wana, tokosala maponami, tokokende na maponami mpo bapona. Nzoka kokende na maponami wana mpo batala na Kasavubu na kokamba ya bapoliticien, na mokambemi ya Kasavubu na mokambi ya Mobutu na bosoda bwa ye, bato bakopona nini? Nzoka Mobutu basi apesaki ekombo Fulafula na ntango yango, mpe na mibu 5 wana asali eloko mpenza ya malonga te, mpo pamba te batielaki ye mpe bitumba na Est. Makambo ya bitumba oyoyo na Est, Jean Schramme na mobu 19. 970, bolimbisi, na 67, 1967, Jean Schramme asali mobulu kuna na Moniele ya Congo. Bafuti bamercenaire, bayei, bakoti, bakotisi na bitumba kuna. Jean Schramme abima mokonzi ya mboka ya Congo oyo kuna na Est. Mundele wana, Babelge bandimi yango mpe balobeli yango na molongo. Mobutu akoti bitumba, akoti na bitumba mpona abundisa Jean Schramme. Na eleko wana, kondo général Masiala, bato bakendeki kobunda bitumba wana. Lolenge bazongisi bitumba yango lelo sikoyo, totuni motuna: bino bolobaka bitumba ya Est ezali président Kabila ye moko moto asalaka yango. Bongo ya ntango wana? Bongo sikoyo ya ntango wana, ye moko susu moto asalaki yango, Mobutu. Ekoteli ya Mzee Kabila, akoteli na Est, kaka Mobutu moto alingaki Mzee Kabila mpe aya kokota to mayele ya mindele. Bososolaka, bandeko na ngai, bozobaka bilobela te. Bana, botika kolangwa masanga, botika kolangwa bangi, botika kolangwa bozoba oyo mondele atieli biso. Bozala mayele makasi, pamba te toza na posa lobiko. Lokola maponami ezoya, bato oyo bakokaki kobundisa Mobutu bazalaki kaka mibale: kondo mokonzi Kasavubu na kondo te, kondo Tshombe. Nde bongo esengelaki komilongolela bango yambo tokende na maponami. Nde wana bakoboma Kasavubu. Kasavubu bapimeli ye kokende na Poto, pamba te azalaki na ngenge na kati na ye. Tata Tshisekedi, ministre ya Intérieur to ya botali makambo ya kati, nde bango bapimelaki kondo Kasavubu kobima libanda mpona kokende kozwa lisalisi. Ye awei mwa 24 sanza ya misato na mobu 1969. To mpe bongo na lopoto le 24 mars 1969. Basilisi Kasavubu akei, esengeli balanda Tshombe epai ye azali. Noki te akoya kozonga. Noki te akoya na mobu 1970, 1970, tokóma na baélection to na maponami. Bakei kuna na Algérie, bake kolongola ye, babomela ye kuna. Lisolo kutu ebetama, emonana mpe kutu na epai te. Ye mpe lokola andimaka mbuta Lumumba azanga tombo, azanga esika, ye mpe ekwelaki ye kaka, abunga mpe kaka bongo. Likelemba te kino lelo. Kaka bongo ezokobaka. Nde bongo ntango tokomi na maponami ekoya ya mobu 1970, Mobutu bapona ye te. Maponami wana ezalaki makasa kaka mibale: langi ya motane, makila, na langi ya mai ya pondu, kimia. Batie bamapinga na bisika binso ya maponami. Ntango ozoya, pona: olingi makila to kimia? Soki olingi kimia, ozwi lokasa ya mai ya pondu, oti wana, Mobutu atikala na bokonzi. Soki oponi makila, otia motane, mapinga akangi yo. Yo olingi biso basoda tokufa? Nde na bongo bato nyonso bakendaka maponami, bazwaki kaka makasa. Nani akondima kosima ya motane? Tata, okomeka ndenge nini? Mapinga telemi wana, kanga yo, angwata yo. Baye baza na mwa makanisi ya kozongisa makanisi nsima, bayebi ntango maponami wana ezosala, tokóma na maponami, baza kotindika bato: vote vert, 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 eh, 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 eh. Vote vert, vote vert, vote vert, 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 vert. Esi balaki biso na kati ya moto. Vote vert eza vote Mobutu te, vote vert. Oye kaka boye, oti lokasa wana bongo, soda azotala, batie mapinga. Tata, eza te okota yo moko, yo tia kaka. Kasi ntango basakoli oyo te, bato mosusu ndambu baponaki ya motane. Bato bamituna: baponaki motane yango ngambo nini? Mpo bamapinga baza, soki osimbi kaka ya motane, mapinga ngwati. Et puis basi bamiyebiseli bino ndenge boza ya molongo, kolinga kokangama te, mpo bamapinga wana bomoni, soki oponi kaka motane, oponi makila, yo olingi basoda bakufa. Kaka bato bayaki kaka bazotiaka kaka Na somo na bongo. Na somo na bongo. E ntango wana bazokanisa kala te papa Bamba bauti otya bango singa na miso ya bato. Ebongo ngai nde nakende mpe ya cccccc bazosila, CND ezosilisa bato. Ntango wana ezalaki somo, nde wana evandisaki Mobutu na bokonzi te, lolenge makambo manso malekelaki. Kasi eloko tolingi toloba na bandeko bayindo ezali ete bitumba oyo wana oyo Mfumu Kimbangu babundaki mpo na bonsomi, oyo makila ya 4 janvier to mokolo mwa mine sanza ya yambo mobu 1959 masopanaki mpo na bonsomi. Bonsomi wana mokolo mwa 11 sanza ya sambo mobu 1960, Babelge baboyi yango, baboyi bonsomi wana, nde bakabolaki eteni ya Katanga. Nsima na yango baye kokabola eteni ya Kasai na Kalonji Litunga. Boyeba malamu te ti kino lelo, ntango balongoli Kasavubu, bango moko batii Mobutu, nanu tokomi na bonsomi te. Toza kobunda, Mobutu abunda apesa bonsomi, balongoli ye, batii Mzee Kabila. Mzee Kabila abunda mpo ete atia bonsomi, alongwe, bamobomi. Mwana na ye ayei, mwana na ye akomi, aye kososola ete ee awa esengeli tobundela kaka bonsomi yango. Okokamwa tata, na baye baza komibenga bangunza, naza komituna ngai Nesongi ya Nzila, naza komituna, olokotaki ngunza kolokota na balabala to mpenza oyambaki molimo ya kingunza? To bakabela kokabela. Mbala mosusu mpe nata kuta kokabela okoki kolengela bongunza. Ebongi boyeba bongunza eza nini. Soki lelo olobeli te yo ozali ngunza, okoki kozala ngunza libanda ya Mfumu Kimbangu te. Yambo nanu yango wana. Na bongo soki ozali ngunza ya Mfumu Kimbangu, nakolikia ete eloko nanu okotia na motu na yo ezali moyindo azonga na bonsomi na ye, tozonga na mabele na biso. Na ntango wana ngunza akoyeba malamu ete na mobu 1959 mokolo mwa mine sanza ya yambo oyo tobengi le 4 janvier, ezali etumba ya bangunza na bokambemi bwa Mfumu Kimbangu, oyo molimo na bango elamusaka milimo ya bakoko nyonso mindele banyokola, elataka bayi mboka mpo na batomboka basenga bonsomi mpo na bokokisi etumba ya Mfumu Kimbangu. Tomikamba biso moko na bokambemi ya Mfumu Kimbangu na bokonzi, oyo na politike azala mwana mboka oyo akozala mokonzi lokola Nzinga Nkuwu ya yambo mindele bakweyisa. Nde bongo Nzinga Nkuwu oyo azalaki kozwa maye ye akosalela epai ya Nsapu ne Vunda. Lelo eloko eza kobundama, ntango Kasavubu akomi na bokonzi, amitiki na bokambemi ya bamupe, mobulu mokoti. Ntango Kondo Mobutu akoti na bokonzi, na ebandeli azalaki na bamupe. Na mobu 1971 aye kososola ete wana ezali bowumbu, nde azongi na bokoko mpo na kolobela tozonga na authenticite na biso, tozonga na bokoko na biso. Esengelaki tozonga na makambo ya losambo mpe ya biso. Nde wana bakobenda bandeko na biso ya eglise kimbangiste mpo bakota na kati ya makambo ya bitumba yango, bakota te. Mupe esengelaki akende na mbula yango mpe akimaka. Cardinal Malula akendeki, Kondo Mobutu asungamaki te mpo pamba te ata bapapa mpadi bapusanaki te mpo na koloba ete esika oyo bozolongola religion ya bamindele, mpo balongolaki religion na eteyelo, bati esipol, education civique mpe politique te, balingaki batia kaka boyindo na bokambemi ya Mfumu Kimbangu, balakisa makambo ya Mfumu Kimbangu na eteyelo, balakisa bonsomi, balakisa boyindo. Na eteni wana, ebongaki Papa Mpadi bayokana na ba Papa Diangienda, Papa Mpadi ayebisa ba Papa Diangienda maye Mfumu Kimbangu ayebisaka ye na matuta, matukanga, matubinda, mpo ete ba Papa Diangienda balongola kombo ya Yezu, batika kombo ya Mfumu Kimbangu, bayebisa na bayindo ete Mfumu Kimbangu nde mobikisi na biso, oyo azongisi biso na bokoko mpe na boyindo. Na tango yango moto azobongola, azozongela kombo ne ya bokoko te na bobangi President Mobutu to kobanga ba JMPR, mpo sinon ba JMPR bakokanga yo. Kasi moto azongela kombo na ye mpo ayebi ete na tango nazozongela kombo na ngai, nazozonga nde na bomoto na nga. Mpo pamba te kombo ya bopaya ezopesa ngai bowumbu, ezokomisa ngai liboma. Na tango nazongi na bokoko na ngai nde nazongi na bongai. President Mobutu abundi bundi wana eloko te. Ba ngunza ba mosusu bake kovandela na kimokongo, ye aza mongala, tokoki kosunga ye te, bangala balingaka biso te, bangala balingaka bakongo te. Nzoka babosani ete President Mobutu avandi na bokonzi oyo ya Mfumu Kimbangu apesaka epayi ya Kasavubu, Kasavubu apesi epayi ya Mobutu, Mobutu aza kosala na bokonzi oyo ba soda ya bangala basungaki na yango Mfumu Kimbangu tango azalaki na boloko. Nde evandisisi mongala na kibokonzi mibu 30. Sima ya bangala kosilisa, esengeli mabele ya Katanga ezwa, mpo mabele ya Katanga ebombaki Mfumu Kimbangu. Tala tina oyo bokonzi elongwe na maboko ya bangala ekeyi na maboko ya Katanga, esika wapi Mzee Kabila ayeli. Bamobomi ekokoba kozala epayi na bango kolandela mibu oyo Mfumu Kimbangu avandaki kuna. Mabele wana ebombaki ye, atako na kati ya boloko, kasi ebombaki. Mobutu apesi bokonzi na Mzee Kabila. Mzee Kabila apesi bokonzi na mwana. Ba ngunza, bokonzi eza ya bino. Lelo President Kabila azobunda na ba mindele mpo na kozongisela bayindo mabele na bango mpe bokonzi na bango. Ba ngunza bakimi. Ba ngunza babandi kokota na nkota ya lokuta, na elobeli ya lokuta, o te President Kabila aza ya misato, aza ya mine te. Baza koboya na masakoli ya Mfumu Kimbangu. Mais yo soki oza ngunza, oye kolimbola nini? Oye kolimbola nini na mokili oyo soki oza ngunza? Soki lelo ba ngunza bazoboya lelo tozala bomoko, okoyoka bango otuni bango, ngunza likambo nini? O te ye Mfumu Kusu aza na ba mituka, aza na ba ndako. Sikoyo soki Mfumu Kusu aza na mituka, aza na ba ndako, Mfumu Kimbangu mobola? Mfumu Kimbangu alobaki mundele akokoma mwindu, mwindu akokoma mundele. Oyebi na esika Mfumu Kusu azweli misolo te, azweli ndako te, azweli soki pe ndako, soki nini, soki elamba te. Ngunza oleki pe na television oza kofinga o te akomi kolanda mbongo. Oyo amoni na miso. Omoni ata kutu te. Yango natunaka molimo oyo elataka bino. Po Mfumu Kimbangu aza moto ya likunia te. Aza moto ya likunia te. Mfumu Kimbangu aza na bolingo. Akosepelaka bato. Po lelo, soki lelo bozosepela te, kingunza ezala pe na misolo. Mais boza mitema mabe. Mais moto akotosa yo te, moto akotosa yo te. Mfumu Kimbangu lelo eza mwana abandaka na konguluma te. Soki yo obotami sika lelo ozonguluma, bakulutu bazotambola, okoki koloba te ke nanu tokomi na tango ya kotambola te. Te, yo nde nanu okomi te, yo nguluma. Kasi mbala mosusu zala na bolingo na yaya na yo, mpo yaya na yo, kulutu na yo, basapatu oyo ye alataka, oyo ekokaka ye lisusu te, yo mbala mosusu olingaki otambola makolo ngulu, yaya na yo akopesa yo sapatu mpo na olata. Tozala na bolingo ya solo, tosepela na kati ya boyindo, bato bazala na bozwi. Ezala te ke soki omoni kaka moto na bozwi, eza ya kisi, eza ya bondoki, eza ya boye. Te, te, ye asi ale mingi. Soki ale mingi, yo tango okokota okosala nini? Okoluka kolia? Omoni moto na nzala. Oh te, omoni te ndenge azo changer ba bazin? C'est que yo soki bapesi yo misolo, okokende kolatela yango ba bazin. Soki bapesi yo misolo. Okolukela yango mituka? Soki bapesi yo misolo, okolukela yango bandako? Te, ngunza aza bongo te. Ngunza esengeli ayeba mosala oyo azosala eza mosala ya Mfumu Kimbangu. Tosunga, tozala te oleki na television tofinganaka te. Ngunza akoki kofinga ndeko ne ngunza te, akoki kosala yango te, te akoki kozala na likunia wana te, po pamba te likunia oyo tozosenga bayindo balongola likunia. Moninga azotekisa mikate, yo oyei obandi kokosa bato, atiaka mayi ya bibembe. Sikoyo soki yo mosali ya tata okomi susu koya moninga na moninga na mosala azosala, oyaka o te omoni ye asalaka na kisi, asalaka na bondoki. Sikoyo okomi nani? Okomi mama ya likunia, akoseli moninga na ye atiaka mayi ya bibembe. Sikoyo na baye pe bakendeke koboya kolia mikate wana, na esika bakanisa ete yo olandaka mikate wana mpo na nsunga na yango pimbo. Sikoyo mituna, mayi ebembe ebimisaka pimbo kitoko to solo ya kopola? Sikoyo soki mama wana atie mikate na ye mayi ya ebembe, ekobenda bato to ekokimisa bato? Bokanisa ba mama boni bakweya na mombongo ya mikate likolo ya bato ya likunia. Lelo bozolinga bobebisa lobiko ya bayindo po ba ngunza ebele boza sur te, boza sur na bino moko te na mosala bozosala, boza ata na elikya te na Tata akeli likolo na se, bozosunga bayindo te po bayeba tozotambola na manaka oyo Mfumu Kimbangu atikelaki biso. Lelo na naza na pasi makasi na motema na ngai, pasi makasi na motema na botalaka bayindo bazangi miso ya komona, bazangi matoyi ya koyoka na maye mazoleka zinga zinga na bango, balandi obe misolo, balandi misolo. Soki bayindo bazalaki na bososoli ya bomoko, bayeba ete liboso mosala, misolo eyaka sima. Tosunga bana na biso bazotanga mabe, lobi na bango ekozala ndenge nini? Lelo moto azowela kaka kolula bilamba, kolula mituka, kolula ba ndako, lobi na ye ekozala ndenge nini? Ba jeunes, ba bilenge bamipesi na masanga, lobi na bango ekozala ndenge nini? Bana na biso bawuti awa, tokeyi na poto, okomi na poto awa oza mungamba ya mundele, okeyi na poto mungamba lisusu ya mundele, okende na Asie mongamba, bisika nionso mongamba, na epayi na yo oza mongamba, elingi koloba nanu okomi epayi na yo te, po soki ezalaki te okeyi na poto mongamba, oyeyi awa nde ozui oyo ya yo, yo pe okozua ba ngamba na yo, wana nde oyebaka te osi ozongi mokonzi ya mabele na Mfumu Kimbangu alaki biso, eza ndaka na ye oyo biso tosengeli tobundela makasi po ete ekokisama. Mondele ayebi ndaka wana. Ayebi te tango tozali, ye asi akomi na suka. Oza ngunza, sunga ba ndeko. Tosunga bango na sango ya Mfumu Kimbangu po bayeba esika towuti na esika tokomi. Mindele po tosunga bino. Mpo na nini ba ngunza mosusu bozo salela bible tozo senga bino bolongwa na bible mpo ebele bozo loba te ye mfumu nkusu ye akoloba na biso te mpo ba kulutu na biso kotalelaka mutu na mosuni te talela ye na molimo luka oyeba molimo oyo elati mutu wana eza molimo nini eza molimo nini mpo nzoto eza nzoto. Lelo Mfumu Kimbangu ya Kimpa Vita alakaki, mwana oyo bozo tumba akoya kobotama lisusu. Akoya kozipola maye mabombami. Sikoyo natuni motuna, tango mwana wana akoya, ya Kimpa Vita lisusu moto akobota ye? Omoni? To akobotama na mama mosusu na tata mosusu? Eloko bokosimba ekozala nde kombo. Mozipoli akoya kozipola maye mabombama. Yambo aya, eloko nini elekaki? Eloko elekaki ezali ete na kati na mboka, phenomène moko to likambo moko ebandaki kosalema, ekomaki soki mwana baboti ye awei, lokola ba bana lopoto mort-ne, bazali kokunda te. Mbala moko, likanisi moko eyelaka bato, mopepe moko ebotamaki, babandi kobelela Kimbangu fula mwana, lele, Kimbangu fula mwana, baza kopupola. Bamama baye na bankasa, baza kopupola na bamaputa, bakoyoka mopepe euti kuna na moniele. Eza koya makasi, eleki bango kaka wana mpo ekende na ngele, mwana aleli alamuki. Kasi amilakisi te nazoya, nazoya. Ntango bayokaki ete tata Kuyela na mama Luezi baboti mwana, bapesi nkombo ya Kimbangu. Soki na ntango yango basosolaki te, kasi ntango abandaki mosala, soki bato wana batanga makambo ya Kimpa Vita na ntango yango, mbele balingaki bayeba ete ya solo bilaka ekokisami, mwana oyo nde ye wana bilaka. Nzoka yambo Mfumu Kimbangu atelema mpo abanda misala ne mbianda ngunga na mobu koto yoko kama 914, 1914, atelemaki mpo na kosakola ete sango ya bino bayindo ekomi pembe. Kaka lokola tomesanaka kaka kotala, ngai naleki yo, yo okokokana na ngai te, ngai nasala boye, ngai nazongisa boye, bolingi kondima na baninga te. Mfumu Kimbangu atelemi, ebele ya bangunza batelemaki na tango yango, bazosala kaka, basalaki kaka ndenge mpe bazosala lelo. Ye Kimbangu ye nani? Alingi aloba nini? E ngai kutu. Nde bomoni ba mouvement ebele etikali lelo, ba mbumbiste, ba ntwalaniste, nyonso ndenge kaka ekelamaki wana, ba mavonda ntangu, nyonso, ba tata nani, Mwanda Matai, moto andima Mfumu Kimbangu aza te na kati na bango nyonso, lolenge moko ti kolandisa ba tata Simau Toko, bango nyonso moto andima te ete Mfumu Kimbangu mobikisi na biso, mpo bateya yango te ndenge wana. Sikoyo Ngunza lelo azoluka koyeba te maye maleka. Ngunza lelo atelema te ya sango ya Yezu. Sikoyo ba mindele na epai na bango bayebi te bakomi na tango ya apocalypse. Yango ezangisi Pape François ya lelo motango. Basuki na Benoit 16, Benoit ya 16 a demissionner na empire. Roi a demissionnaka te to empereur atikaka ebonga bokonzi te, awaka na ebonga. Tango ekomi te bakonzi bakoma mibale, esili bokonzi esili. Vatican esi ekweyaki. Otangi apocalypse, mindele bakomi na suka po bible eza ya bango. Sikoyo yo ngunza ya lobiko ya bayindo oke kokota na bible, place esika na yo ezaleli wapi? Pona oyebisa bayindo te mokili ekomi na apocalypse, nzoka apocalypse eza pona ba mindele. Tanga apocalypse malamu, okomona te eza pona ba mindele bakomi na suka. Oza kokoka, yango esali ke likunia lokola elati bango, lokola bakeyi na kolanda lokumu na lolendo ya mosuni, baza kokoka koyebisa bayindo te esika tokomi. Nzoka ebongaki toyeba Barack Obama aza nani. Barack Obama azali Ramses ii oyo Messie aye na tango ya kolekisa kozwa bokonzi. Biso na tango na biso, tango tozalaki kokonza, tango bana Israël bakomaki na suka na bango po bazonga epai na bango, Ramses de Melaki ye pe ayaka. Abali mwasi ya mundele, mama ya Moïse azalaki Israelite, oyo baboti Moïse, mwana oyo mama na ye alakisaki ete yo ozali te Egyptien, ozali Israelite. Lolenge tango tokomi na eleko ekokani, Barack Obama ye oyoyo azali Ramses ii, abali mwasi ya moindo Michelle Obama. Barack Obama aza kozwa bokonzi epai ya ba mindele, azopesa epai ya bayindo. Mindele bakomi na suka. Sima ya Barack Obama, Trump oyoyo ayei na eleko oyoyo na Vatican. Benoit 16 asi alongwe, batie Pape François azangi motango, ayebani te azali wa yambo to aza wa boni, elingi eloba wa libungutulu, pamba te bakomi na suka oyo ezosala lelo te botala bokonzi, toyebisaka bino te bokonzi ekeyi na Asie. Trump alongwe kuna epai na ye mokonzi ya Etats-Unis, akeyi na Singapour. Nayebi te Singapour ezalaka awa na Afrique, Singapour ezalaka na Amerique latine, Singapour ezali na Europe, Singapour ezali na Amerique, to Singapour eza na ngambo ya Orient. E na ntango akei kuna, bake kokutana na nani? Na mwana moke oyo atelemi na ngambo ya Asie, mwana moke mpaka na ngambo ya Amerike, mpona kolakisa ete mindele bakomi na suka. Bake kokutana na mwana moke Kim Jong-un, mpona kolakisa ete bango bilenge sikoyo ekomi ntango na bango, bazwi bokonzi. Nde wana basalaki passation ya bokonzi. Mindele bake kopesa bokonzi na mokolo ya 12 sanza ya motoba oyo euti koleka. Nde bomoni Kim Jong-un asepelaki, abeti Trump mbata mwa misato boye. Yo ngunza awa me akozala kidiba mpo azotuna Mfumu Kimbangu te, akomonela nzoto. Yo ngunza awa eza ozokende otalaka bilamba baninga balati na mituka baninga bazotambola nango. Mission ozwaka yango wana. Lelo bamupe batelemeli lobiko ya bayindo oyo baboma ya Vita Nkanga, oyo baboma ya Mpanzwa Nzinga, oyo baboma Nzinga Nkuwu, batumba ya Kimpa Vita. Lelo yo ngunza okangi monoko mpo nopesa mupe ntango, obosani te bitumba yango eza ya yo ngunza. Oyo Mfumu Kimbangu, bamupe bakangi ye, batie na boloko mibu 30, bazwi bana na ye batie bango na boloko na eteyelo, nzoka nde ezali boloko. Yo ngunza oyo okoki kobunda mpo na lobiko ya mboka, otelemaka otangisa Bible. Moko abengaki kaka bana Peleki, azali soki ngunza na kote ya Bumbu. Ye alobi ete, alobi omoni bolandi na yo na pusu, bokabaki mbongo ya PPRD, tala ndenge yo libundi ekomi. Na motuni ye motuna, ngunza aza koyoka pasi mpo na monene ya moto to mpe nzala nde moto ekoluka liboma ya moto. Ezali pasi na mawa. Yo ngunza okosepela te bato babonga, bato bayaka minene kaka mbongo ya PPRD. Kasi boluka boyeba mosala Mfumu Nkusu azosala. Yango wana soki yo mpe babengi yo, okokoka koyebisa bosolo te, mpo misu no eza na ngambo ya mbongo. Yango wana ngunza akoki te ata moke kozala moto ya kaniaka, moto ya koloba nayebaka yo ozalaki moke, sikoyo okomi monene na mbongo ya PPRD. Sikoyo totuna yo motuna, osalaki retraite, nsima ya retraite obombami, otuni mpenza Nzambe oyo ya yo, ayebisi yo, alakisi yo na esika oyo tata Molopwe azwelaki mbongo ya PPRD. Ozomona ngunza, bokobuka lokuta te, bozala mayele, bomikosa te mpo na biloko ya mokili. Toteya bato bosolo, tosunga bango, kopamba te pasi oyo biso ndeko na bino tozoka na motema eza nini sikoyo? Ntango touti kolimbola maye maso tozolimbola wana, bozotika bana mboka kidiba, bazoyeba te nini ezali. Soki tolandi matambe ya Mfumu Kimbangu malamu, tokosunga bilenge mpo bamiyeba ete bango bilenge kobanda 70 babimisi mokonzi ya mboka ya elenge lokola bango. Mokonzi wana balobi akozwa mbongo ebele, akotonga mboka. Soki azwi mbongo mpo atonga mboka, mboka ya banani akotonga? Ya bilenge. Soki azwi misolo, misolo wana ya banani? Ya bilenge. Na ntango na ye mowumbu akozala te. Nani akozala mowumbu te? Elenge. Na ntango na ye moto na moto akoyeba esika awuti. Banani? Bilenge. Sikoyo yo ngunza, bitumba nini ozobunda? Ya kozwa voiture na bandi te. Il faut bangunza boyeba malamu ete spiritualité to molimo ya bayindo nde ekobunda na spiritualité ya bamindele na bato nyonso bazoya mpo bakonza biso. Soki bozokoka kotonga bomoko te, mpo bozotala mingi na kimosuni, bozotala molimo te. Soki botali molimo, ezala bandeko église kimbangiste, ezala bangunza, soki botali molimo malamu, tokota na kati ya masakoli ya Mfumu Kimbangu, tokozala bomoko makasi. E na bomoko makasi wana, Nde tokosunga bilenge ya lelo mpo bango nde lobi na biso, mpo basimba President Kabila makasi alonga etumba. Soki President Kabila alongi, ndenge ba Mao Tse-tung balongaka, ndenge ba Kim Il-sung balongaka, ndenge ba Hirohito balongaka, ndenge ba Indira Gandhi balongaka, lolenge wana ndenge ba l'Ayatollah Khomeini balongaka, lolenge wana bokoya komona ete Afrika ya lobi ekozala na bakonzi ya solo, mpo pamba te mopepe ya Nkwatulendo ezoya. Bozoyoka bato nyonso enga Nkwatulendo, enga Nkwatulendo, nga Nkwatulendo, mais boyebi te ete mopepe ya Nkwatulendo ezoya. President Kabila azali mobongisi ya nzela wana na ngambo ya politiki, mpo sikoyo Afrika elingi evandisa bokonzi na yango, ekobanda na Congo. Ebongi tosunga President Kabila azwa misolo. Bangunza masolo mosusu eza ya television te, boya tosunga, tolakisa bilenge na biso prophetie elobi nini, tosalela yango molende, mpo tango tokozonga na mokili ya molimo, bilenge na biso baye bakotikala baloba matondo mingi bakulutu na etumba bobundelaki biso, lelo biso bilenge tozongi bakonzi ya mabele na biso, tokoki totonga ba mboka na biso, babanga biso, tozali bato ya mayele, bato ya bokasi, bato ya nguya, na esika oyo bilenge batikala lisusu maboma ya fulu, na esika bazwaka bango bazoba ya kobinisa na ya komelisa, mpo balulaka kaka biloko ya mindele, nzokande mabele na biso etonda nkita. Nkita wana ya banani? Mais eza ya bino bilenge. Soki ngunza omoni kaka alekaka na television atongaka baninga na ye, oh, bazolia mbongo, yebaka ti azokamba bino misu na mbongo. E soki atie yo president ya comite mpo oza na mbongo, mokolo kokweya kolongola yo mpo otika lisusu na mbongo te. Alors ngunza ya bongo aza ne ngunza te, aza kaka prefabrique moko, eloko moko kaka esalemaki bongo. Kasi oyo aza ya solo, oyo aza ya solo atalaka lobiko ya bato. Mwana mwasi asengaki mabele epai ya Nzambe te, kasi ntango age na ye to ntango na ye ekokaki, tolo evimbaki, mabele ekelami. Okoluka mbongo na mituka te epai ya Tata Mokeli, okosala nde mosala. Nde bongo mituka to mpe bandako ekopesamela yo na ye moko Tata Mokeli. Soki amoni te ntango no ya kozwa motuka ekoki, akopesa. Ntango no ya kovimba mabundi ekoki, akovimbisa. Ntango no ya kolata ekoki, akolatisa. Kasi mpo na yo, kotia motema na kolata te, kotia motema na mituka te, kotia motema mpe na bandako te, na misolo te. Tia motema na mosala mpo bayindo bakoma na bozwi. Soki osungi bayindo bakomi na bozwi, bakotongela bino bandako, bakosalela bino bamituka ya kitoko oyo ezali special, mpo bayindo bakomi kosala mituka oyo bokotutela tolo, mpo basali kaka modèle wana kaka moko mpo na ba president na bango, modèle kaka moko mpo na ba dirigeants na bango ya molimo, oyo ezali otamboli na mokili omoni yango te, kasi ezali te omoni oyo ba mindele babwaka nde olobaka te ba ministre na biso baza na ba mituka te, un tel chef spirituel, ngunza tel te, ngunza nkusu akoma kotambola na ba mituka. Mituka nini oza kolakisa epai ya bayindo oyo ba bibolabola? Ngunza te te, bolimbisi, bolongola bilenge na bilulela, botika kolakisa bilenge bilamba, botika kolakisa bilenge bandako, botika kolakisa bilenge mituka, bolakisa bilenge boyebi. Boyebi. Mindele akobanga yo na boyebi. Oke kotelema liboso ya mindele, tokolobana na boyebi. Biso na bango, mabele eza ya biso. Bilenge bayebi te mabele eza ya biso? Bayebi te. Mpo soki bayebaki, na lelo mbele kutu President Kabila akoloba te nanu. Biso nde bana mboka batu tokoloba mpo topese bokonzi ne ya solo. Lelo Ngunza ovandi President Kabila alobi peuple congolais aza n'importe quel peuple te. Congo eza ya koteka te. Nous sommes les descendants de Mfumu Kimbangu. Ngunza! Ngunza! Oyo ondimelaka Mfumu Kimbangu Ngunza, mokonzi wa yambo na bakonzi nyonso, oyo ayebisi na molongo mobimba ete biso tozali bakitani ya Mfumu Kimbangu, ya ye Kimpa Vita. Mpe ozobalukela moto ya bongo, kasi okobalukeli, obalukeli Mfumu Kimbangu, Mfumu Kimbangu akozala na yo te. Yango wana motema ekotonda yo na likundu ya pamba, okokoka kosala na mosala ya kobikisa bato te. Kasi boyebaka bangunza, boyebaka bayindo, na biteni nyonso bozali, na mangomba ya bapaya, bino banso, tango oyo eza tango lisusu ya koteka bokonzi ya bayindo te. Tango oyo eza tango lisusu ya goigoi te, mpo eza tango ya mondele lisusu te, ezali tango ya bayindo. Na oyo nyonso akomitia na ngambo ya mabe, azelaka kanda ya bakoko, ya makila nyonso ya bakoko esopana mpo na lobiko ya bayindo. Oyo akomitia na ngambo ya malamu, azela mapamboli mpe lisungi ya mokili ya molimo. Elobi biso na kombo ya Mfumu Kimbangu, mayi, mabele na mopepe ezoyoka, ezotala biso. Loba oniataka mabele te oyo eyamba makila ya bakoko, loba solo to mpe eyamba nzoto ya bakoko, omelaka mayi te eyambi makila ya bakoko, opemaka mopepe te eyambi milimo ya bakoko. Bayindo bazonyokwama na kati ya mabele na bango, balia fufu adiata bombi, balata sous-vetement salite ya mundele, balia putulu ya makayabu, ezosepelisa bino? Bilenge bakomi kaka goigoi boye, asali mbongo na tongo na pokwa abwaki, bilenge bake kindumba, bilenge basakaneli bango na mokili, mwana mwasi akomi eloko, fulu. Te, kulutu nyonso zala mayele na tango oyo, bakambi nyonso bozala mayele na tango oyo, ezala na politike, po pamba te tango oyo eza tango ya masano lisusu te. Ozokana baninga na motema mabe, oza komikana, po pamba te Tata Mokeli Balongo pe bakoko bakopesa bino lisusu tango te. Tango eza tango ya bowumbu ya bayindo te, eza tango ya bonsomi ya bayindo ekobandela na Congo. Matondo mingi. Naliki na bolamu ete bokolonga te, atako boinga mpe bolemi ebuti ose ya bongoli ya bino, atako bosangani etuluku, mokili ya molimo ekopese balabala te, elobi bango bakomi mosala ya 121 boyebisaki bongo boye, Tika moto na mayele akamata mayele, tika mwana ya solo mpe ya nsomi ala bokonzi ya pongi ya ye. Moto na boema mpe boinga nzela bilaka mokili emolakami lokola lifuti onse ya bomoi na yo, libota mpe bakitani ba yo. Butu ezala malamu mingi na epai inso boyambi biso. Bokoba kobenge mpo na mbala.